Bapesaki titre ya ambassadeur, bapesaki yango te mpo baévénement banda koporter bato baplainte te. Bapesaki mpo nango te. Na ye nalobi ke il mérite pas, et puis je répète encore, il mérite pas. Il fallait bapesa nani selon ye? So bapesaki vie te, fallait bapesa nani? Omoni, Sankara de Kunta, je l'aime beaucoup, c'est un humoriste. Makambo nyonso bomona asala na TV eza nango humour. Mpo namoni ondire ntango bapesi yango, eloko azelaki abandi mamo. Tozela ya na bafestival, tozoele aya na baprojet abie ya bandi projet liboso kofunda Sankara na justice. Aza na besoin okende na justice na azoluka buzz. Omoni, quand tu veux racheter le mal, olingi oracheter, oza obligé faut sala basacrifice oyo nyonso azosala. Tocomprendre kalinga vie Rambo excellence makasi. Yango omoni ke alata ye chapeau wana, atie chapeau wana na lunette wana neti ya vie Rambo. Donc azolinga aimite mutu, donc asuzi quoi. Donc azolinga aimite se kalingi ye mingi, alakisi biso kalingi biso mingi te. Eza na bato oyo bazala na problème na ye, bakóma na lâcheté ya koloba vérité ya likambo oyo baza nango vis-à-vis na ye. Ntango bakotuna problème nini yo oza nango nanga, yo oza na incapacité ya koloba naza na problème intel. Ntango nga na réagir na ndenge na nga ke namoni ke eza mabe, nake nango mpena na ndenge moko boye mso ya justice mamo bokomi. Omoni ambassadeur monsieur Kofi wana atalamaka masalaka. C'est ça le Congolais. Est ce que Kofi Olomide na Aigle baka na problème? Bazala problème nini? Papa na mwana bazala problème te, mais msu mwana akozwa distance ya papa, papa mpe azwi distance ya mwana. Eza question kaka ke peut-être mwana amoni mpena ke mpo omoni lelo to se voye la face te. Lelo mpo toyeba Fally Ipupa, mpo nayebi ke oloba ye Aigle, nga na ntangi mamoko omoni malamu mpo toyeba lelo Fally Ipupa Dicap la Merveille Hustle, eza grâce ya Kofi Olomide. Eloko kaka toodéplore eza ingratitude na hypocrisie, parce que ezodomine plus na bana latino oyo baza so te. Ingratitude par rapport ya vie na bango? Ingratitude par rapport à moto apesa bino makambo. Bana mosusu oyo barespecta ex patron na bango te, mpo azala so patron na bango te, akoma patron na biso. Ebongo baoyo bafingaka vie Rambo et puis bazala baproche ya Fally, baza bamembre ekuta ya famille ya Fally, to koloba nango ndenge? Ndenge sikoyo nayeba sikoyo, yo moto outi mpena mikili, yebisa biso lelo neti kuna pene na Poto, album nani ana succès mpena? Ti bango tu bana succès, mais nako épingle ka réussite ya album ya Héritier Watanabe. Joyce Service Traiteur, spécialiste de la gastronomie africaine et de la gastronomie française. En région parisienne, il n'y en a pas deux. Joyce Service Traiteur, une adresse. Le 35 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis. Pour tout contact, composez les 07 68 18 00 41 ou bien les 01 48 41 65 92. Joyce Service Traiteur. Loboko ya maman. Joyce Service Traiteur. Kolamba ezali na bakolo na yango. Pour vos fêtes d'anniversaire, mariage et autres, j'en passe, contactez Joyce Service Traiteur. MK Royal Studio, spécialisé dans la production audiovisuelle. Nous faisons vos clips vidéo, vos pubs télé et radio. Aussi, nous couvrons vos événements dont vous ne voudrez en perdre aucun souvenir. Anniversaire, mariage, retraite deuil et tout ce que vous voulez. MK Royal Studio, 35 Boulevard Anatole France, 93 200 Saint-Denis, +33 75 36 10 10 3. Et nous, nous sommes MK Royal Service. Très chers internautes, bonjour et bienvenue à ce énième numéro de votre émission Dieu des Stars, présenté par votre humble serviteur Dieu Lomata Ndega Tolobara. Toujours internaute, tout abonné, tout. Il y a Congo Révolution News, donc je dis un grand merci. Là, je pense aussi directement à Michel Combe, Aigle Royal. Là, je vois aussi Fabrice Ndekani au forum moulin derrière la caméra. Na Bosan Pété, Batuto, Bachara Biso, Po, Batuto, Balandara Biso, vraiment, na Dieu des Stars, surtout émission, le vraiment, on a besoin de like, ba commentaire, na bino, et ça, Biso. Énormément plaisir. Alors là, je pense aussi directement à Bruno Lubika, l'argent. Propre mbongo soin, moto akomisa mbongo soin. Aya Willy Mouchen, le seul, le véritable code mondial. Jojongo Naimen te avantageuse, patron, mon vieux. Yo yango wana Rodrigue Matende, master Yaziz Alukusa. Na bosani pe te batutu oyo balandaka biso na Congo Révolution News. Donc lelo vraiment, grâce à Fabrice Ndekani, il faut bino fongola bina large, parce que toyambela bino l'un des attaquants du groupe Quartier Latin International de Koffi Olomide, Koda Korama, ndenge na obenge mikolo, son excellence monsieur l'ambassadeur. Donc na ye nde vraiment tocontinue, tokosola vraiment concernant Quartier Latin et puis actualité de l'air, ndeni mambo ezokende. Wa bébé toi, bonne santé? Bien. Ouais, santé bien. Donc tomoni yo parce que babi yo mpe mikolo oyoka mingimingi mikili, mingimingi no ere mo ozongi latino. Nayebi te osala ogéra no mwana ndenge nini, po to yo oza mwana mikili, mais Quartier Latin vi nango mpena mingimingi ezala awa. Naza mingimingi nord te, naza ni mingimingi Kine, mais nakende na ne nord kotala famille, kotala bana, kotala libota nde balobaka. Donc nakendaki, nasengaki nzela mpo nasali quand même 3 ans à 4 ans na fêtaka Noël na bana nanga te. Donc il fallait quand même, nasengaki nzela epa boss nanga, monsieur l'excellence monsieur Koffi Olomide, à qui je dis un bonjour et un bon jeudi, parce que lelo toa jeudi. Donc nasengaki nzela et puis ntango nakomaki kuna, donc makambo mpe nakutaki kuna esalaki mpe ke na prolongeaki mwa vacance nanga. Donc et puis après naye kozonga. Donc ntango tobandi okomana, nazali na nord, même nazalaka na Kine, résidence nanga yango, j'habite ici. Donc voilà quoi. Ouais, voilà, oza na Kini sikoyo. Ndenge nayeba mwa moke, parce que c'est une première quand même toyamba wana Congo Révolution News. Donc par rapport à tout ça, bato mingi baotala so: ah, mais Lomata, sikoyo tuna bébé J3, pourquoi pas osalaka ndenge bana mingi ya mikili basalaka carrière en solo, azo évolue moko, mais yo oza na mikili, obula mbala moko latino, pourquoi? Vision ya makambo et puis makambo mpe nakutana nango et puis moto oyo azo encadre nga. Donc namonaki kaka que mérite na ngai ezala nazala pembeni na ye. Donc c'est pour ça que je suis proche de lui et puis tout se passe bien. Touti kobeta concert le 8 mars pour la journée de la femme internationale. D'ailleurs, napesi bafemme nyonso tout bonne fête na bino. Et le 8 mars, en tout cas, il y avait un récital de ouf avec honorable Cindy Lecoeur. En tout cas, a épaté biso, a épaté orchestration, a épaté Quartier Latin, a épaté pe patron na biso Quadra Koraman. Donc c'était vraiment quelque chose quoi. Donc il y a un Monique, bébé J3 Salai Peke azala na Kin et puis bébé J3 a décidé à côté à pour tous ces événements na makampi plutôt préparer pe disque na biso. Toza na légende au bokozwa surprise na ngai et puis toza mpe na album na biso ya Quartier Latin oyo ezoya. Ok, merci beaucoup. Tokota vraiment dans l'actualité na yo, na par rapport à l'actualité pe Quartier Latin. Yo ozalaki na mikili, je pense air bapesaki Koffi Olomide titre wana, ndenge akomi lelo ambassadeur culturel. Nayebi te le mosusu ozalaki na mikili, ozwaki yango ndenge nini? Parce que Koffi mpe ye moko azalaki surpris koatalaka mokonzi ya mboka nde apréféraki Koffi Olomide. Moi, je n'étais pas vraiment surpris parce que je pense que c'était mérité. C'est peut-être arrivé et comme peut-être na bon moment, mais ezalaki mpena mérité. Abandaki komérité kozwa titre na ye ya ambassadeur culturel de la République démocratique du Congo. D'ailleurs, même pour cela, na kopesa mpe message que toza na, napesa information tout de suite, toza na aza na conférence de presse spéciale en tant qu'ambassadeur, pas en tant qu'artiste musicien, mais en tant qu'ambassadeur culturel, à représenter officiellement le programme d'activité na ye en tant que première année d'ambassadeur. Et le samedi 12 mars, à partir il y a 14h, na Académie des Beaux-Arts. Donc, azala pena wana représenter biso mandat na ye, et puis ba projet na ye na makambo nini oyo akosala en tant que ambassadeur culturel, baprojet oyo azo préparé. Parce que ere yo omonaki yango bongo, obi Koffi Olomide c'est mérité. Et puis par rapport soki ya bato mosusu nde balo par rapport ya baDadju na Gims, obi Gims ya mérité, bamosusu babiki no Dadju ifalaki mpe banoko mosusu baza awa, bavie mosusu baza mpe babanda musique avant ye, basala mpe fierté mboka. Mais ndenge nini ya okozwa yango avant bango? Est ce que selon en tant que musicien, Dadju mpe c'est mérité, bien il fallait bapesa mpe bagrand mosusu? Dadju et Gims, c'est mérité. Bien sûr, ce sont des ambassadeurs culturels. Baza ba ambassadeurs culturels oyo ba représenter RDC, Congo na biso valablement na ba pays nyonso tout ya monde. Donc c'est un peu normal que ba pesa bango yango. Ce sont des ambassadeurs culturels valables. Oyo bazomérite yango. Parce que par rapport ya ndenge lelo, par rapport ya mama ambassadeur culturel ya Koffi Olomide wana, tomoni mpe ke côté mosusu mpe bato mosusu, tolobaka ya baorchestre mosusu na biso, bamusicien ou baporte parole ya baorchestre mosusu bazosatake na ye par rapport ya mambo wana. Nayebi te, yo soki oza atake mwana latino, atake soldat ya Koffi Olomide, ozomona bongo le mosusu tokende en direct nde toyambaki basankara l'autre fois, ndenge azolobaloba biloko mwa genre wana, emoni ke non, par rapport ya ki ambassadeur ya vieux, ke non, amérite yango te. Donc il fallait ye te. Bapesa nani? Selon ye, il fallait bapesa yango nani? Oh. Kenga nayebi te wana, soki eza idée na ye. Faut idée nga, il fallait bapesa nani? So bapesaki vieux te, fallait bapesa nani? Omoni, Sankara de Kunta, je l'aime beaucoup, c'est un humoriste. Makambo nyonso bomona asalaka TV eza nango humour. Eza humour. Toyoki ye abaki vieux, tokomi vieux akendaki na mamondi ye na justice ya Fabrice Ndekani, toyoki koma mambo ya justice. Vieux aza na besoin okende na justice, azoluka buzz. Omoni, quand tu veux racheter le mal, olingi oracheter, oza obligé faut sala basacrifice oyo nyonso to azosala. Donc eza nango, aza na humoriste, tocomprendre kalingaka vieux Rambo, excellence makasi. Yango omoni ke alata ye chapeau wana, atie chapeau wana na lunette wana neti ya vieux Rambo. Donc azolinga aimite mutu, donc asuzi quoi. Donc azolinga aimite seke alingi ye mingi, alakisi biso kalingi biso mingi. Wana eza nango kaka humour, aza na humoriste donc. Ti aleka na baémission, azolobaka vieux afundi ye, le Rambo afundi ye, fo basamba na ye. Eza bahumour, babuzz, eza babuzz. Yo mpena nde pembeni na Koffi Olomide, rien, Koffi Olomide bulu wana kutu ofunda Sankara. Ero aobeta scrabble na ndako na ye, aolia quaker, aobeta scrabble, azoganye ba Jean-Louis Londole, azoganye ba Igor, azoganye balita, azoganye bato na mito, azobetabeta. Après, grand maître Louis Blaise Londole LBL, ye mpe aye tour mpe aganye ye mpe. Donc eza nango ero azobeta na scrabble, alia quaker. Donc makambo kofunda moto, il a pas ce temps là. Et puis aza na réussite na fierté ya concert oyo tosama le 8 mars. En tout cas, honorable Cindy Le Cœur, félicitations na prestation, pour biso tout quartier tête prestaki, mais hier vraiment c'était elle qui était à la une. Mais vraiment, rien à dire, vraiment coup de chapeau, honorable, vraiment félicitations quoi. Félicitations. Mais ce que par rapport ya quartier la te babi album mpe légende ces derniers temps, on dirait ezwi mpe mwa temps, parce que ti sikoyo ebimi te. Tomonaka sese ba single. Est ce que ya bino ekobima mpe lelo? Parce que bobanda mpe koenregistre mwa kala, ye tosola nono olomatana na studio boye boye. Mais ce que nayebi te, ya bino mpe ekobima lelo to ndeni? Te, ezobima nango, eyebima, eyebima, ebima vraiment, eyebima. Bobanga na bino te, eyebima nango. Donc toza en plein studio, légende ezobima, album ya Quartier Latin, album ya Cindy Le Cœur. Donc tozo travailler, toza à cheval entre studio neti boso na sisi naozonga sous studio. Donc biloko eza ebele. Donc voilà quoi. Et puis toza na concert le 20, tobeta na Aqua Flash oyo eza côté ya Limete. Tobeta wana na Aqua Flash wana le 20 mars, jour anniversaire mpe ya petit frère nanga Julien. Et puis tokobeta mpe le 25 mars na Lubumbashi. Obeta mpe Lubumbashi. Donc tozosentir mpenza ke oui, mouvement ezovoyage, ezokotakotaka par rapport. Mais yo mpo ozalaka na Quartier Latin, toyoka mpe basérie moko boye, tomona mpe bavideo. Donc Quadre azalaki na palais, tomona mpe video moko ecirculaki wana, ye na Bercy. Est ce que Bercy ezalaka na Quartier Latin to ezalaki kaka mwa visite? Bon, il faut ezalaka kaka visite de courtoisie, hein. Nde kaka bamusicien mosusu balekaleka oyo oyebi, même baporte parole bayaka, baleka, batalaka vieux, bazwi mwa epakolos. Oyo aza ne humain, humanisme eza Koffi Olomide. Mpo bato mosusu bamemi yango na bulu ke non, babi Bercy asengaki, tomona yango na baréseau sociaux, non, asengaki ava bando beta fo apele so lupango so mpe car donc. Bon, wana eza peut-être selon badire na ye moko, mais ngai nayebi eza nanga visite de courtoisie. Ayeki kaka kotala vieux na ye. Et puis peut-être pour un homme, je crois qu'ayeki kosenga featuring et voilà. Peut-être na ndenge ayengaki kosenga featuring, bato babuli mamoka, alinga kota Quartier Latin. Mais so alinga kota Quartier te, ye mo vieux Rambo alinga aloba ngo. Donc voilà. Ouais, voilà, donc bébé, si toi ça continue avec vous, mais ce que lelo yo, yo na sepelando poza pembeni na Koffi Olomide moto ba veri. Ya Fabrice Ndekani ya moto ba veri, mais siko lelo pe to mona, on dirait ba confrère na nga mosusu. Oyo tomonaka baza kosatake, tokende mpe direct. Koffi Olomide lelo abimisa mpe bana ebele balongwa latino, mais tomona mpe baconfrère mosusu, omona neti kaka baokende yango ndenge bazotake ondire Aigle. Est ce que Koffi Olomide na Aigle baka na problème? Baza problème nini? Papa na mwana bazala problème te, mais msu mwana akozwa distance ya papa, papa mpe azwi distance ya mwana. Mais papa na mwana bazala problème te. Eza question kaka ke peut-être mwana amoni mpena ke mpo omoni lelo to se voye la face te. Lelo mpo toyeba Fally Ipupa, mpo nayebi ke oloba ye Aigle, ngai natangi mamoko omoni malamu mpo toyeba lelo Fally Ipupa Dicap la Merveille, hustle. Eza grâce ya Koffi Olomide, malgré kabeta na baorchestre talala tan baorchestre mosusu. Voilà, moi je compte ça comme zéro. Lelo mpo bayeba Fally Ipupa, lelo monde mobimba bato badécouvrir ye, c'est Koffi Olomide, parce que Koffi Olomide avait cru en lui et lui-même avait cru en Koffi Olomide. Donc bah, c'est croirâtre, voilà. Donc c'est un peu ça, quoi. Parce que soki bato baotala lelo, baolo bala mosusu, omona bato mosusu balekaka bazocritiquer Fally, mais bato mpe bazalaka pembeni ya Koffi Olomide. Ezobima ondire le mosusu Koffi Olomide, mpo ngai nayebi ke ngai mpe na ndenge nayebi Verambo nono na solo na ye mpe na toto, me na ndimi te akoti na ndenge azalaka. Ebongo baoyo bafingaka Verambo et puis bazala baproche ya Fally, baza bamembre ekuta ya famille ya Fally, to oloba nango ndenge nini? Eza question kaka ke moto na moto ana opinion na ye. Ekozala moto aza fanatique ya Koffi Olomide mais alingaka Fally te, mpo ndenge bazalaka bango tu boye, je pense que eza bafanatique tu bazala basepelaka na Fally. Eza bafanatique mosusu basepelaka na Soleil, basepelaka na Gibson, basepelaka. Moto aza fanatique na ye, akoza mpe nga Fally te, mais Fally asala du bon travail, bango tu bazosala du bon travail. Eloko ata todéplorer eza ingratitude na hypocrisie, parce que ezodomine plus na bana latino oyo baza su te. Ingratitude par rapport ya vie na te, ingratitude par rapport à moto apesa bino makambo, hypocrisie parce que bomema ngo na ndenge hypocrisie, comme si likambo eza te, mais yo mofond oyebi ke ozo envie vie wana to ozolinga vie azala su wana te. Ejoue na deux rôles, mais biso toyebi kaka ke non, quand peut ekwada aza excellence. Omoni lelo kozala Koffi Olomide na Congo, heureusement que notre chef de l'État, Félix Tshisekedi Tshilombo, Fatshi Béton, à comprendre valeur à Koffi Olomide. Yango omoni apesi ye passeport diplomatique. Donc eza façon kohonorer l'artiste, pour il le mérite, il reste Koffi. Donc c'est un peu ça. Mais bana mosusu oyo barespecta ex patron na bango te, mpo azala so patron na bata, koma patron na biso, mpo eza de génération en génération. Biso to eza neti équipe de France, il y avait la génération ya bapapin ti eye koya na bagénération ya bakilian. Donc il sentir que génération échangé, parce que bavie wana mpe basala makambo na bango, basala ba makambo na bango. C'est vrai que mosusu peut-être basala makambo mosusu oyo lelo eporta biso préjudice, mais ce qui est sûr eza que biso balatinois, biso bana Quartier Latin, toza wana. Boza wana, mais sikoyo est ce que par rapport à tout ça, ndenge mama ekende na bakwaki lelo sikoyo, est ce que boza mpe fier ya baancien na bino baleka na Quartier Latin, lelo baosala mpe fierté? Mais toza fier na bango, mpasi batika baempreinte et puis bango bazwa chance wana ya kotika baempreinte. Bango baya na période combattant azalaka te, bango baya période concert ya poto ezalaka régulier, bango bayaka na période moko boye oyo bosali neuf fois. Mpo moninga nakenda na nga bamikili, nakende abe na bamikili, kendaki mikili, mais mikili na nga moko elobi nango Sandra Kazadi, bébé G3, mikili ya yo moko na mikili ya orchestre eya ndenge nga mpe namona yango na bavoyage. Nakenda mpe basénégal, bacôte d'Ivoire, mais Côte d'Ivoire ya orchestre na Côte d'Ivoire ya yo moko oke chilling eya ndenge moko te. Donc tosouffraka mpe nango, mais toyebi ke Nzambe akosala makambo ekende yango bien. Toza na production moko, pardon, autant pour moi, na États-Unis toza na plus de 20, bon, eza nango ba 54 états, mais toza na mwa 23 états. Mo tokobeta, tokokende na tournée mena monene na makasi ya JR Kuba, bato bakocomprendre biso. Tokoke États-Unis, orchestre mobimba. Donc kala mingi te, mais mingimingi topesa, toporter main forte na ambassadeur na biso culturel, mpo akosala ebele mpo na République démocratique du Congo na biso. Sikoyo lokwa mopo aza ambassadeur culturel, lelo nde olobi asala ebele. Sikoyo bato mosusu baotala babiki fo tuna mpe bébé J3, parce que bato mingi bamona on dirait Koffi Olomide nde moto aka conflictuel, mais bino ovanda pembeni na ye, nayebi te soki conflictuel, parce que jamais moto akozala conflictuel. Chef de l'État apesa ye mama, mpo ye moko alobaki, nasepela ye lelo, moko alobaki ke Koffi oyo aza su Koffi wana te, depuis azwi te, aza su Koffi wana te. Mais nayebi te ndenge yo omonela, ndenge boza na vie, ndenge omonela vie par rapport ndenge azwi lelo titre wana, azobule nini? Verambo aobule makambo ebele. D'abord Verambo azala conflictuel te, eya na bato nde bazala te, eza na bato oyo bazala na problème na ye, bakóma na lâcheté ya koloba vérité ya likambo oyo baza nango vis-à-vis na ye. Nde tovandi boye, ngai na yo, yo benga conflictuel, mais ntango bakotuna problème nini yo oza nango na nga, yo oza na incapacité ya koloba naza na problème intel. Sikoyo ntango yo otindi bapoulain na yo basala makambo mosusu, ntango nga na réagir na ndenge na nga ke namoni ke eza mabe, nake nango mpena na ndenge moko boye mso ya justice mamo bokomi omoni ambassadeur, monsieur Koffi wana atala makambo asalaka. C'est ça le Congolais. Alors que ngai to un problème, on est des hommes, faut tovanda place moko boye, tosololo te, likambo eza boyeboye. Mingimingi so tuni baartiste musicien, problème nini bozala nango na Koffi Olomide, bakorépondre te. Seul mutu oyo andima korépondre ezalaka monsieur Google. Ye nde monsieur Google, Félix Wazekwa mokwa bongo. Ye mpena moto andima, aloba non, nga mpena problème na Koffi Olomide parce que azwaka bamusicien nanga, ça c'est clair. Mais lelo babongisa normalement, koma nango normal. Koffi mpe ayebi ke ah, moto oyo asilikelanga, asala baémission ebele, afinganga na TV, ni aloba o moto aliboma leka na fula, asala makambo ebele oyo Félix azoka asalaka, ezali parce que bamusicien ne bayaka koluka mosala epa nanga, mpo ngai naluka bango te. Tu comprends? Voilà, c'est ça, une personne qui est honnête et on comprend le problème de problème na bango mibale, tocomprendre yango, mais moto mosusu tocomprendre yango te. Moto mosusu acomprendre te. Toshita deya malemi malemi, mais que par rapport ya polémique mosusu oyo régner sur internet awa, balobi ke Koffi Olomide, par rapport ya réunification ya Wenge 4x4, donc ndenge basanganaki wana, toyomona ekombo ya baémission après tout, toyomona sikoyo bango balobi ke non, même Quartier Latin, même Koffi Olomide, Quartier Latin ndenge eza wana, bango tu banvia nde Wenge. Quartier Latin ya na basima Wenge, banvia nde Wenge, baa le seul orchestre oyo ebima sans kobete pa mutu, baka bango. Donc baquartier Latin bato tout, même vie Quadra abete pa vi na biso beaucoup. Mais ngai nayebi te siko par rapport tenga kuna amemaki bango, nayebi ke no abeta kuna te, parce que Koffi Olomide, biso olanda, alobi ke azalaka. Beaucoup aloba na TV, paix à son âme. Donc eza discussion moko te. Wenge basangani. Koffi beaucoup alobaki mpona. Alobaka yango ke Koffi atikala kozala mission na ye te, azali nde petit na ye et puis parolier nde ezalaka kaka, epesaki banzembo. Mais ça, passons. Mpona korevenir na question na yo ya Wenge, Wenge basangani, c'est bien, ce sont des vieux oyo 25 ans après lelo basangani, c'est une fierté, ça fera son nom, ça fera son succès. Le producteur a misé, voyons. Parce que par rapport nde babiki, même Quartier Latin enviaka Wenge, yo atake mwana latino, ça va? Nam talobi ka envia Wenge. Babi Quartier Latin ti esalama. Wenge ezalaka na basérie wana oyo ozoloba maenvie, mpo Wenge so baenvie, eza basérie oyo babandaka mpena wana mso, bato oyo bazalaka envie. Mais ya lelo ta baye kokola, bato baye so envie Wenge te. Wenge bazali orchestre moko ya bajeune, bana Bandal, babetaka musique ya bien, bakendaka classe, baweekend babetaka musique nde toyokaka histoire. Et puis lelo baémerge, toyebi président JB, président Wera, c'est bon. Donc Koffi Olomide a apporté un plus na ye vis-à-vis peut-être ya Werason, parce que azalaka parrain déjà, aza parrain ya Exaucé, et puis non seulement azali parrain ya Wenge, donc ya Wenge Musique à Maison Mère. Donc c'est ça, je pense que côté wana eza nango na problème te, hein. Côté wana on a problème te. Merci bébé. Juste toshite deya malemi malemi, nangi sikoyo nayeba sikoyo, yo moto outi mpena mikili, yebisa biso lelo neti kuna pene na Poto, album anani, nani ana succès mpena? Ti bango tu bana succès, mais nako épingler ka réussite ya album ya Héritier Watanabe, ça je peux le dire quand même, ça c'est un frérot. Franchement, son album, c'est toute une réussite. Banzembo pena ba Gombe na Gombe ya Daniel Massaro, mon ami. Donc c'est un peu ça, quoi. Ouais, c'est un peu ça. Donc tozochite non, mais ce que tongi toyeba mpe sikoyo, eloko nini esali lelo oyo tolobaki ndenge Quartier Latin ezalaki ya bafali, basoleil, banende otangi yana, lelo ya Bebeji, tomona tokotanga kala soka Bebeji toi, batangi Ombala nyonso, batangi Erik, bato mosusu baoyebana mpenza te, eza nini? Te, eza Quartier Latin ya biso, ya biso eza Oki na idéologie. Génération U Arena, bato bazwa temps redécouvrir biso. Omoni biso elo ezangi biso ezaka poto. Hein, poto voyage, poto nde ezalaka po poto efukama mpe makambo. Omoni so moto auti poto, asala relation ya sika, omona te bato tu, bajournaliste tu bakenda bapoto, so bazongi bakóma mama genre moko boye. Hein, donc mingimingi ezalaka nango poto. Nayebi ke makambo ekende nango bien. Donc voilà quoi. Non, mais ke nango bien, sikoyo nde olobi wana, mais sikoyo yo moko mpe olobi oza na chanson na album ya Quartier Latin. Nayebi te, chanson na yo wana eza déjà écrite, obandi déjà baséance? Nzembo eza déjà, donc nazoyembela maître d'abord, bon séjour na ye, maître Zefimo ya mare Anto aza a na Kinshasa, bango nde nayembeli bango. Et puis na album ya Quartier Latin naza su na nzembo. Donc yo bana nano nzembo na Légende? Légende sikoyo eza nzembo na nga, mais eza na mwa ndenge moko boye oyo bato bakocomprendre yango. Sikoyo na album ya Quartier Latin, nzembo na nga. Oyo nazoyembela Jean-Claude Mabanzo. Il a dit, il a fait. Jean-Claude Mabanzo, bon anniversaire. Il a dit, il a fait. Donc mbongo contre mbongo, toza na Dielo Mata. Nayebi ke okosala makambo tu na cameraman, makambo tu eza ok. Donc Jean-Claude Mabanzo, il a dit, il a fait. Bon anniversaire encore. Donc voilà quoi. Donc abotama le 11 mars. Donc bon anniversaire, de bonnes choses. Continue kaka kokaba nde okabaka. Et puis nabosani te Dirkab na yo, Kimbo Star, motema ya Roki na Titi Mare na mwana mare na mariage. Nabosani mpe te la suprématie, abimaka pamba te. Ah, voilà. Et puis voilà quoi. Voilà ce qu'on a évité, bébé. Toi, est-ce que tu as sikoyo mwa extrait ata ya yo te, mais même ya Quartier Latin, mwa extrait moko? Opesa extrait ya nzembo oyo ezoya, po eza na ba degré moko boye. Pour comprendre te, satellite na étoile, nzeta plastique ebotaka mbuma te, soki mpe botruke mino ye kotimbela ngo. Donc eza biloko moko oyo ezoya, bato bazwa temps ya koyoka album ya légende, nzembo Maître Zefi Moya ya Mère Anto Antouf. Donc voilà. Et puis album mpe ya Latino ezoya. Donc bato bazwa temps koyoka. Bato mpe balingi mpe bantadi bacontacte yo, okopesa bango numéro na nga. Donc voilà quoi. Mais napesa, nakopesa bambote. Avant soki opesa bambote, ngai nayeba sikoyo, na Quartier Latin, bato oyo baleka avant yo, modèle no eza nani? To moto osanta ndenge te bato? Te, nga naza d'abord un deuxiémiste fanatique na ngai na professeur na ngai ya chant, komone Modogo Abaramba, l'homme qui creva le chien. Donc Modogo Abarambwa, donc ye pena professeur côté chant. Donc voilà, Modogo. Et puis bachanteur baza ebele, bamontana, bave nanga, bagibson Botokondolo, bachanteur oyo basala même Fally Ipupa, bachanteur oyo basala pena des merveilles na Quartier Latin. Eux tous, nasepela na bango. Mais professeur à chant, Modogo Abarambwa, l'homme qui creva les chiens quoi. Ok, merci beaucoup, bébé. Toi, c'était un réel plaisir pour moi de vous recevoir. Nayebi te, bambote sikoyo na bato balandi yo quoi. Soki mpe programme opesa susu, rappeler bato. Programme eza ke tozobeta lelo, toza le 10, lobi anniversaire ya Jean-Claude Mabanzo. Il a dit, il a fait. Mbongo contre mbongo, Africa Business Center, babi ye nde boss. Il a dit, il a fait. So asali ekokisami. Donc Dieu lomata ye yo kobosana ete boss. Donc rendez-vous eza le 20 na Aqua Flash, tobeta kuna na Limete. Le 25 toke Lumumbashi et par après tokopesa bino programme ya États-Unis nde makambo esalama. Mais napesi mbote na Patrick Leondo le célèbre, nabosani te Abison Monaco de Suisse, Papi Jeune Profond de Genève, Roli Massamba, Héritier Matin Bleu, El Bash, mon Bachelion, Patrick Bachelor Mpaka. Et puis nabosani te Fabrice Wemba, Alta Moda numéro 1 ya bilamba na kati ya Switzerland, na kati ya Haute-Savoie, Alta Moda. Et puis voilà quoi. Donc bino tout bato na ah Junior Bokongo, Union européenne, l'homme au calendrier. Donc bino tout, napesi bino bambote place boza. Et puis nabosani te le colonisateur colon, le colonisateur Roger Ndonga. Donc nga napekaka ye le président du cartel. Donc bon, comprendre makambo eza nango. Et puis mama Statou. Donc bino boyebi kaka bébé J3 na kati ya Kine. Donc rendez-vous ezaka moko le 20 mars mpona préparation ya concert na biso ya Aqua Flash. Donc hein, côté na bapiscine banini, donc batia podium. Donc en relax, en mode relax, Quartier Latin, Koffi Olomide, honorable Cindy Le Cœur, Quartier te chef na biso Volcan. Et puis le 25 toke Lumumbashi et par après tokopesa bino baprogramme. Ok, merci beaucoup. C'était là Bébé J3, l'un des attaquants du groupe Quartier Latin International de Koffi Olomide, Koda Kouraman, monsieur l'ambassadeur. Donc, je dis un grand merci à Batuto Balandaki biso na Congo Révolution News. Et là, je pense aussi un grand merci aussi à Fabrice Ndekane Foro Moulin, donc, derrière la caméra. Là, je vois aussi Michel Kombe, Aigle Royal, la Junior Bongongo, Union Européenne, la Bossente Arsène Moussei, Nouvelle Énergie. Donc, Malik Arafat depuis Londres, wana mon pe na musika, Jojongo Naimente, avantageuse patron, donc à Bruno Lubika, l'argent propre à mon frère Nestor Ekanga Osongo, Nestor Ekanga Osongo, yo yango. Là, je vois aussi Sylvie Bongo, grand prêtre mère Sylvie Bongo, Achagi Moussaou, la Bossente Trezeguet Mouzala demi-dieu, Junior Chitea. Ah, Junior Chitea, yo yango wana, maman Annie Mafema. Maman na Felami, donc maman Annie Mafela, maman na Felami depuis les États-Unis. Donc il y a sa maman présidente, il y a groupe Sage Femme. De New York, hein, wana Buffalo, donc ndenge ezalaka toujours là. Je vois aussi directement Shuna Chanel la parisienne, Guillaume Melonga et puis Atekel of Sweden na batutu, hein, Rodrigue Matende Master, batutu balingaka Dieu Lomata, ba commentaire, ba like na bino et ça absolument moi plaisir à moi. Wana bosani peut-être mes trois petits, donc mes trois petits na bosani bino te, donc Plamedi Rola, Gradi Rola et puis Horacio Rola ya bino yango wana. Bana nanga, donc Jarel Acacia, Kelan et Nathanaël, bana nanga, donc pesi bango mbote place baza. Donc des bonnes choses, papa vous aime. Donc voilà quoi. Mais na bosani te, il a dit, il a fait, Jean-Claude Mabanz. Ouais, bon anniversaire encore. En plein direct au salle anniversaire. Donc, Nane Salamate quoi. Bon anniversaire Jean-Claude Mabanzo. Il a dit, il a fait. Donc voilà quoi. On est ensemble. Donc merci beaucoup. Je pense que Michel Kombe, Aigle Royal. Donc on se revoit à la fois prochaine quoi. Bye.